Tango Bakoko Babundaka et Tumba Yamabele. Le 4 janvier 59 Bazalaki Nabopangi. Bongo yo les loso bangangini pote au téléma. Obundela Mabele na yo lokola bango. Le poso mwindo to bundela Mabele. Le poso mwindo to bundela Mabele. Le poso mwindo to bundela Mabele. Bandeko balandi partout dans le monde qui ça pour la biso bote na bino solo ezali mission ya bino Afrika to sosola misana otalisa bino maliko ezali ya mutuya po esunga biso na boyebi na biso bayindo tozangi pena bonzambe na biso bayindo tozangi na biso pena boyebi ya malonga po esala kete to sosola pena lolingi ezali kotambo dinango tuluka baya bwanya po basungisa basunga biso pena tamusuna bituna na bino ko botuna biso mingi tulukaka bazali na région africaine bangunza na biso bayabwana ko basunga biso komba te mingi pena bazali bososoli nde yango tokoluka susu moko ngunza na biso oyo azali kokumba misala ya funkimba on eteni ya Angola ngunza mbote na yo todo mingi bote mingi na ndeko mopanzi sango elongo bongo na bandeko balandi banso na bisika nyonso bazwami ngeta toyebena kolukangunza komba te tozali mituna ya bile bandeko balandi bazali kotuna kasi mituna wana esengaleki kaka bandeko ya biso to bakambi wa biso to oyo bazali na région africaine pamba te bazali bayabwana oyo basukaka biso pena na mituna oyo bandeko batunaka biso mituna ya biso ya yango bandeko balobi ete na bemission elekaki balobi ete baza convaincu te pamba te bangunza batalisi maladi oyo ya coronavirus ezali pena maladi oyo ya biso te ezali ya bango ya mindele kasi bandeko bazali kotuna mituna ya mingi ezala ya bango lolenge kani pamba te bandeko bayebi bazali kokufa baka ebali ezomata mais baza convaincu te ti lelo eyebi te balobi totuna assurance nini oyo bakotalisa bango pamba te bazala pena kimia pamba te bazali komona pena bandeko baka ezomata maladi balobi ya biso te me bayindi bazali kokufa baka ezali komata nde yango toyebi na kotuna mituna na biso epai ya ngunza basunga biso assurance nini bakotalisa bandeko na biso moko na bino matondo mingi ndeko mopanzi sango nde na bongo yango yako yandola bongo na motuna na bino ya yango nde bongo to lingaki lisusu kosenga na bino pe bongo koprofite na kopesa bongo bokaboli mawa elongo na biso elongo na libota mosuni ya ngunza nzomosi amani elongo mpe bongo na bamuti banso oyo tosi kozala bongo libota ya molimo kolandela bongo moko mobundi monene oyo basilaki mokotika biso na mboka ya Congo Kinshasa na kombo ya ngunza nzomosi amani nde na ntina wana tolingaki mpenza koprofite na occasion oyo lisusu mefisi kata 30 secondes de silence soki bongo ekoderange manaka na bino te na ntina kokanisa bongo ngunza nzomosi amani oyo azalaki mpenza moko mobundi monene ya Pemba Kalunga kati na mosala etumba lobiko ya loposo moyindo lobato tika biso mwa mikolo oyo tikoleka matondo boye tokotika pena miniti moke mpona kokanisa molimo na bango pamba te bazalaki bongo mobundi ya matondo mingi molimo na bango ezala kimia tata mokili azala na bango nde toyebi te miteni wana moza kosunga biso na mituna bandeko par rapport ya mituna batunaki biso matondo mingi garanti nini bandeko bazosenga mpona biso kotalisa bango ete maladi ya corona na Afrika yawo eza te to mpe kati na biso bayindo eza te kasi eza bongo
na ngambo ya lokoso bembe pe bongo ba lokoso mosusu wana tokoliki ete na bandeko oyo bongo batuni mituna wana bango moko nanu yango na kati vraiment mitema na bango baza mpe na banduti soki polonango mpe eza en Afrique bango bale na banduti pour que les parle bazoni bango mpe te bazoni bango te mpona nini mpo ezomonisama nango mpe boye te na réalité pas d'ambition en Afrique noire maladie wana coronavirus ezali pamba te soki tozongi ndakisa na epidémie nyonso oyo ebeta bamboka na biso na kati Afrique awa tokolika ete ezalaki mpenza te baluka bongo na kosalela yango bakampagne koluka koconvaincre bongo bato ke epidémie eza na mboka epidémie nyonso ebeta bamboka na biso eza bongo baoyo emonisamaki boye na pole to ata batalisi yo te baluki te mba mosusu baconvaincre yo na yango me ezomonisama boye na pole te emonisama boye na pole à travers bandeko ndenge bazali kobelabela na ndenge bandeko bazali kokufakufa toliki ezalaki réalité ozalaki palpe na maboko ata tozwi l'épidémie eza bongo récente oyo eti bongo kobeta bongo biso na bamboka na biso Afrique bato na bato wana bamboka nyonso bazwani bameka mwa mokika kosala analyse wana bakomona ete eza kosenga nango te bamosu bato baconvaincre bango mais emonisamaki boye na pole ke epidémie eza na mboka nde bato banda kobelela na nde bazali kokufela oyo ya corono presque partout na Afrique noire bokomona ke bazoluka plus koconvaincre nango bato na makasi mpe bongo kobangisa mpe bato mingi tokoloba kasi na réalité boye ataka bandeko bato mingi tuna tokoliki ete ntango mosusu baza pata na moto moko te bakofela maladi na famille baza pata na moninga moko te ni mpe connaissance moko bakofela maladi ebongo sikoyo bakotuna biso sokana te nini soki bango moko nano na kati na bango na conscience na bango baza mpe na babuti sikoyo mpo bazomona pe te bala mosusu batango bazokufa na maladi yango wana alors mpona likambo etali bongo baka ndenge eza bongo matamata ainsi de suite na bamboka na biso ya Afrique tokoliki ete esengelaki bongo bandeko na biso baselaka bongo bososo mikolo eti koleka nakoliki ete na bemission tosalaki na bino peleki totalisaki mpe tolimbolaki yango tolobelaki yango président ya Tanzanie président eza te ke citoyen moko soki manzu simple boye na kati ya Tanzanie mais président ya mboka Tanzanie asala bongo discours to mpe déclaration moko atalisaki ye te apiégeaki bongo bato banda kosala bongo na mboka na bango na makambo wana ya coronavirus to ekipe wana coronavirus bai na laboratoire mpona kotestaka oyo batindelaki bango bongo bamakilo baprelevaki bongo na banyama totakelaki bino mingi ya bandeko mpe oyebi yango baprelevaki mami na basefe bapaipai bazwi na mafuta ya motuka bazwi bamei kosirnoma yango tokopio bakomo neti ya bato batindele bandeko na laboratoire kuna bango bandeko na laboratoire baminganga na bayebaki teke président pesaki bango ebango basali bateste na bango ndenge mpo bango bayebeli inasuka nango apart mafuta mpo ya motoka oyo eza makila banyama oyo eza basefe bapapai nyonso libaki positif le soi-disant eza na corona e président alobi nini eloko emotivaki bango basala bongo mai wana mpo amonaki banyonso bazokende bateste mpona oyo bapositif positif ma réalité po ezomonisama te vraiment ke maladi eza na mboka papa ndenge bato bazobela te bazokufela ndabia lokola bomba matériel oyo bongo bazosala bateste wana baanalyse wana eza bamateriel oyo mindele bapesaki bango don or eloko ya kokabela batiela bango confiance à 100% te nde yango etindaki bango bakoka bongo kosala piège wana enasuka nango nde kokomprendre ke seke bamateriel wana oyo bongo bazosala bateste nde eza bongo teleke tolimbolaki bino malamu
lelo na mokili toza na batester ya badolar oyo eza bafaux tester donc basala yango pa mindele juste mpo lekisaka bafaux billet ya dollar toza na batester ya badiamant oyo eza bafaux tester ya diamant basala yango juste mpo lekisaka bongo bafaux diamant et toza bona bapareil ebele ata na monde kuna ya baoffice ya bacontrôle ya babiloko ya kolia ya bakisi ya komiela ainsi de suite oyo mindele batitelaka biso na afrika awa mingi eza ya mabe mingi eza trike basala yango mpo elekisaka biloko mabe batindelaka biso na afrika awa esikoyo na bamboka na biso wana oyo lelo oyo bazokomatisa baka wana ya bakontamine soi-disant bongo soki bongo bazokose focaliser bazose compte bongo na bamateriel bazosela oyo mindele donc badonk eke eza na kotrike ndenge esala na tanzanie tokoloba nini tokopesa bino ka moko ndakisa na mboka ya RDC bokotala kaka uta délégation ya baexpert chinois bayaki na RDC liboso banombre ya bacontamine ezalaki komantamine na mwa ralenti ya makasi bajour mosumu na emati te jour mosumu na moko mibale mitano misato mais depuis kaka délégation d'expert chinois bayaki bongo na Congo sima na bango nde omoni lelo bakomi soki na ba 4000 tozoka ya ba soi-disant bacontamine tolobi soi-disant bacontamine bon en réalité baza na bango mpe bacontamine wana te kaka nsima baexpert chinois kozala mona ya ndesi donc le nombre bango emati ya bacontamine nombre bango emati elelo ndenge lisusu bati koyela mali dernièrement délégation ya ministre affaires étrangères ya France ya Belgique ya Union européenne bake kuna lobi nango towasoma mosusu parce que mbele batosala na Afrique ndenge babandaka kosala na yango basala na bato mwindu mpo bayebike bato mwindu tellement baza na bonzambe te baza na koyebi te lesengeli kokosa bango na lolenge nyonso kosala na bango na lolenge nyonso esengeli kosala na bango ide na yango mpona coronavirus biso bangonzi afumuki mbanga biso religion africaine na bokambeli bongo ya nesoki ya ntina fumuku soki amzala mpa na ngola toza kokoba bongo na kotanisa na bandeko na biso bayindo ete coronavirus ezali bongo fimbu ya tata keleli corona si epai ya lokoso pembe mpe balokoso mosusu wana oyo banyokolaka biso bayindo oyo bamesana bongo konyokola biso bayindo nde tata mokela aza korendre justice na ye pamba te eza kati na baprofesi basusu mbala mosusu baza komona yango ndeti kaka di nouveau mais biso toyebi eza di nouveau te pamba te uta bambula eleki tozalaki déjà averti mpona yango eza na mai oyo elobamaki oyo etalisamaki mpona bamibu ekoya mpona mikolo ekoya oyo lo toza kovivre likokisami na yango ete mindele bakobetama ndelo oyo toza komona ndenge mindele bazobetama ndenge bazokufela oyo bongo na batango eleki esama na lolenge wana te nde na bongo soki tozwi kino mo ya lelo mpe na afrike atako na banombre de mort na bacontamine wana oyo eza kaka bongo ya entre parenthèse ya ececela mais tokompara na mboka moderne tokomona ete ti sikoyo afrike eza koningana te na afrique awa corona eza na impact moti yango ezosala malgré bafausse manœuvre nyonso bazosala kokokotisa bongo bamaladi mosusu na nsima ya makambo oyo mpo baloba ete eza corona nde boye bayindo mais tata mokili balongo bakoko bazokoba bona kobatela bayindo bazokoba na kobatela bongo afrique ti lelo afrique eza bongo impacte te na corona wana po so tozwi ndenge bato bazokufela bongo na poto bazokufela na amérique tokompare na afrique ya mboka nini yango ya afrique noire kokotangela biso oyo tokompare na mboka moko ya mindele to ya barace wana na nombre de contamination lokola na nombre de décédés tosambela mpana bango na mokuse mpona bandeko batunaki motuna oyo wana oyo biso tokoki togarantir bango to toconvaincre bango ezala réalité oyo baza komona po miso na bango eza kotala mpe ezomona alors basala de plus bososoli non basala plus bakondima to bafwa na bango to mpe basentiment lokola bongo baobédience
ya bamisiko bango bazali mais batala plus réalité oyo eza bongo na terrain pe bongo mpona corona bayeba ete ezali bongo fimbo ya tata mokeli mpona mindele po elakama déjà ke bakobeta epe eza mbala yango te na mokili biso bato mwindo ntango bakoko na biso na Egypte bakangaka bongo bakoko na bango mindele bana Israel bendeko wana na bowumbu na Egypte ntango ekoma ntango bongo bana Israel base libere bazonga mpa na bango biso mpe na Egypte bakoko na biso babetamaka ntango bozonga lisolo ya le bifleyo bakoko na biso babetamaka mais bana Israel bazalaki epargne ndenge lo toza komona lelo mindele bazobetama mais bayini toza epargne po toza na période oyo toza kokende biso bayindo kobima na nzongo ya mindele kobima na bongo ya mindele na molimo lokola mpe bongo na mosuni ndi yango tomoni mindele bazobetama eke bayindo toza bongo epargne e soki toyebi na ngati ekosalamaka ntango mosusu komona mpepe moko ya maladi to epidemie bongo ezoboma basoso mema bata bazokufa te epidemie moko bongo ezoboma bongo bantaba mema bongo bazokufa te mpo baza concerné na yango te alors boni lokola bongo mindele bazalaka soki eza mpa na bango likambo wana ekomi international mpo bango ya bango nyonso ezalaka international na mabele wana malamu so esalika mpa na bango fo baluka bamondialize yango bainternationalize yango mpo yango na politiki na bango yango lelo toza komona ntango ezwi bango wana bazolinga bakotisa bongo na bayindo tomokima na kati osiko te eza bango econcerne biso te matondo mingi bato balandi kasi motuna moko lolenge ngunde botalisi par rapport kaka kolandela ata mosusu badirigant ya Tanzanie lolenge basalaki bateste ya bamakila kasi lokotala boye na curiosité tomonaki union européenne etindaki badon bamateriel ya par rapport kaka bamaladi tokomona mpena mwa biloko ya mingi bavelo donc biloko mpena mingi par rapport esumaka bandeko par rapport bamaladi oyo kasi totuni motuna bango moko kuna maladi yango eza ya mingi bakokufa ya mingi kasi basauvetage wana eza te me biso na eteni oyo ntango so bakango oyo baoloba ete bakai mati me lokotala mpena boye bandeko mpena bazala bo malamu siko nini ezosala ete batindelaka biso kaka babiloko wana dotre babiloko wana mpe eza tike te mpo ebakisa biso bakambo susu to lolenge kani toyebi te neteni wana ezosenga kaka bongo molimo ya bososole kosala kati na bayini bandeko na ngai esprit ya discernement esala kati na bino ntango oyo bongo makambo ebandaki koboma na plaire makasi kuna pana bango lelo mpona mincho bazokende mwa moke na kokita amoke na kopema ndenge elakamaki ete epanisio ya nzela mikolo ezoya tata moleko basali tapelisa bango watuna bango boyoki to boyoki te bokokende osenga bolimbisi na bayindo to bokosenga bolimbisi te bokosala libongisi mpa bayindo to bokosala libongisi te mpo soki bayoki te basengi bolimbisi na bayindo te baluki bongo kosala réparation bapréjudice cause te mpa bayindo to na afrique oyo ekoya lobi ekozala bongo matata koleka ekozala pire ndenge bakobetamela na ndenge bakofela neso ya nzila funa mpusu balobaki wana bamedia kolika ete mingi polandaki mpe yango kasi nao etali bongo badon wana itali ntango oyo bongo bazokufa ya mingi basengaki bongo lisungi na union européenne bazwi lisungi ata moko te union européenne ndenge bandela mwa mindele bazalaki wana basengi lisungi bapesi bango te alelelo mpa na bango pesili te bakima baluka bongo ya bongo na afrike to na kongo bakosala bongo badon soki boyebaki kezala mpe na bakado empoisonné limba na mosu bandeko okomprendre esika oyo biso tozali mpe mai toza kotalisa na bino lelo oyo tozongaka na eleka ezosala mpasi na motema esalaka mpasi ya mingi ntango oyo oyo tozomona bandeko bayindo bazotia bongo tembe na bayindo totalisaka to tososolesaka bango lelo oyo toza bongo na mindele ebele kino na bakonzi na bango oyo basala badéclaration publiquement elekaki kino na bamédia ke bango bato bakotisela biso mpo bamaladi na afrique awa
bakotisa bongo ba virus ya sida, bakotisa bongo ba virus Ebola, mindele na bakonzi na bango. Toza na ba député belge na kata parlement belge. Azotalisa na zo confirmer yango. Mais nanu toyoka te bakonzi na biso ya Afrique awa, sima oyoka maiwana balobaki bon. Lokola mindele, bino mo botalisi ma wana peza peuple te meza ba dirigeant na bino politique. Alors, bamboka na biso Afrique et porter bongo bango plainte. Et ça va pas. Tant que babanga na bango. Ah, car ndenge babanga na bongo ko poursuivre mindele. Car ndenge be babanga be bongo ko boya bongo do na mindele parce que ba yebi nino bango ba signala na mindele kuna. Lokola be mingi bazana kata ba loge occultisme mindele wana. Alors, bazo bana na ndenge ni baso. Dès qu'on doit se faire peuple siko d'avoir conscience, peuple n'est à la mouka, koloba non contre Makambouana, contre Bilogouana, peuple n'est pas sauvé par des dirigeants africains, par continent, il faut que nous sauver Bango, pour Bango à niveau, pour cotiser dans la côte ou à Midele, et ça passe. Pour tous attendre, nous avons madame la bande, Bango, pas pour la école. Ils ont fait un peuple n'est pas la mouka, peuple n'est pas tellement non contre Makambouana, non contre Makambouana, non Midele. Non contre Congo, mais jonction ne pas ma dirigeant la puissance. Non contre Congo, mais il y a pas de problème en Afrique. Pour trouver ça, nous avons aussi pour nous aider à Zawana. Balinga kabatu mwimbuté atamuke. Kasi balinga ngane Congo Afrique na biso na bomengo na yango. Eza lokola bongo moto oyo akenda oluka bongo miel mafuta nzoi na zamba. Alinga nzoi te. Alingane mafuta nzoi na bango, alingane mafuta na bango. Raison pour laquelle a komeme na bango na moto, apelisi moto soki bakokufa bakufa bakokima bapanzana. Bati kelele mafuta na bango banzoi basalaka po Yesu azwi mafuta wana egali komengo na ye. Donc abosani ete mafuta wana eza mpona banzoi wana. Banzoi basali mafuta e mafuta nezo bénéficier mpona bango pamba te na banga bango nyonso bakobimela na mafuta wana. Mais Yesu akomi moto kuna akumbi popo na koboma banzoi kobela na banzoi ya jwa mafuta wana popo sana yeza banzoi temezali mafuta wana po yango na kotekisa yango na kolia yango na kosepela na yango nde ekosala bongo bomengo na ye mindele balingaka biso bato mwindu te bapreve eza ebele batémoignage eza ebele me bandeko bato mwindu nde bacomprendre et tant que bazolinga biso te bongo nini kosala ke batimela biso biloko ozala kokomela biso kolanga babiloko nyonso wana bandeko na bato mwindu bokonte na yango te pamba te nga te nani me bango moko mindele bozala bavideo ebele ya mindele soki tembe tokotiela bino mosusu awa oyo bango bazotalisa ke bakotisa bongo bamaladi awa na Afrique bakotisa virus ya sida, virus Ebola, babiloko ebele bagere, babiloko ebele bakotalisa mindele wana. Et à travers babiloko bapesaka ya do wana mingi eza trike eza bakado empoisonné. Soki ya solo vraiment banasusia biso bato mwindu awa mpona nini te bakosalaka baizine oyo ezaki esalaka bamituka awa batelefone awa babiloko wana awa mpa na biso mpo pepe na biso bakozwa misala awa to chômage élimine etango esalami mpona mabele na biso na bamboka na biso ekosala ete te kama appris assez po ezofuta badwane te ne eutaka libanda ezofuta te batransport na bamasuwa te eutaka libanda ainsi de suite tosomona bapris mpo base banda ote banda na mindele so tosala contact na mindela mpona nini te baizine wana ya transformation baimposant en Afrique awa to baimplantant en Afrique awa epai oyo matière première loto soki balinga kolamba moto moto bato bitu eza babele ebotaka kitoko lika mpona nini te bana babaterere esekeli bakosala babilanga minene awa mpo bato mwi to bakodépendre mpona production locale ainsi qu'importation mpe eutaka mpana bango bomoni mindele baza bato oyo na monoko bazoloba maloba sukali mpo na koflate bino me na sa motema baza bongo na kanda na bino mpe baza kolengela ndenge nini ya kodétruire bino mpona baprofit na baintérêt na bango donc na mokuse esengeli bandeko bayino basosola ye te kaka biloko wana te union européenne so azokopesa don lokola bongo nyonso batindaka lokola badon na biloko ya kolia na bakisi ya komela na biloko ya kosalela na ya kolata nyonso mingi ezalaka trike eza bakado empoisonné
les Arabes pour détruire Congo Baïdo, pour n'amener Congo, il y a pas l'autre aux Arabes, il y a un problème, mais les cas en Afrique. Il y a un problème, il y a un problème, il y a un problème, il y a une stérilité, ainsi de suite. Il y a maladie, il y a une maladie, il y a une ils ont déjà travaillé, ils ont déjà triqué pour nous dire que nous avons fait un peu de temps, nous avons fait un peu de temps, nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un peu de temps. Il y a malam pour les gars, tout le Bongo, pour produire des choses comme nous avons pour ça, il y a mon démon, nous avons confiance, puis Bongo, assurance Nengo, puis beaucoup de développement, quand il y a le roi d'Afrique à la mission. Matondo mingi bande kubalandi no lika bulandi bina lukebi nyonso lulengi bozali kotuna mituna bebi ya nezali kokomela bino bayesi soka bayete to la confiance te ya batwana pamba te batwana balingi protéger biso baeni mona biso lokola tant susu bibwele kutu bien ko mtu azoli koboga bibwele na ye awuzana susita bibwele na ye alia azana susi bibwele na melamai kasi biso bazali kokomisa biso tant mususu to ebite so to lobani des missions pour la davana pour kebi tous avons posé mituna na bino komba tena mituna na bino nde tozwaka susu bien na malonga na ba eto lukaka o ya gwanya tozeko kobaka na mituna na biso par rapport au cas de la tant susu motalisete na lolenge bango lete mwana bazali kubetama donc to lobete donc ndi bazali kubeta ngo zali filmu atata mokeli bon to éviter filmu atata mokeli avant filmu ngo sira il faut ba osenga biso bolimbisi to éviter bolimbisi ngo bon, il y a un président de la République, tout le monde est dressé dans le chef de la région africaine par rapport à les zones pour les canadiens. On le voit beaucoup dans la ville. Mato Domingue, Toroli qui a été en 2007 dans Boka Congo, délégation Belé. Et Belé, Belé, Grande-Bretagne, Belgique, France, Allemagne, Italie. États-Unis pe bongo na bongo bayaka bongo na mboka Kinshasa na Congo na tina koluka kosenga bongo olimbisi pai bongo ya bato mwindu kobanda bongo na Congo pamba te soki babandelaki bongo na Congo soki bayelaki na Congo o Congo wana ezali mboka oyo eza bongo na bilembo eza na likambo ya monene eza na rôle ya monene kozwe na Afrique au Congo eza mboka ebimisa bongo mobikisi na biso bayindo fumukimba nde bongo yango bokomonaka makambo mingi nde balinga kosala yango kaka nde na Congo kala mingi te eza na baimage mingi oyuti kosekele bongo na bareseau sociaux video moko bomoni mindele basangani basimbi bongo drapeau ya RDC bazosambela na baminoko ebele où ils ont été dans la nouvelle stratégie pour la mise de la Congo RDC pour une RDC doit représenter quand en Afrique et pour mon Mokili. De Mindelewana en 2007, Bayaka comme on a Congo dans Boka Kinshasa na Tina Kosena Bolivie et pas ya titre Zalaki réconciliation il y a Europe Afrique. Par le bas que Europe RDC. Mais Europe, Afrique, pour RDC, spirituellement, ils ont représenté pour l'Afrique. Les lotas qui RDC, vous avez des ordres, Afrique, vous avez des ordres. Ce qui RDC, Kamola, il y a un peu au Kamola Afrique. Dernier cas, Franck Fano, ou Minga, il y a un Franck Fano. Comment Franck Fano va s'adresser à mon délai? Non, il y a une mission pour tout le monde, doit être jamaïcain. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la cachette se retrouve au Congo. Alors, Mindele wana soki bakosenga bolingisi mpo biso te bato bengisa bango biso te toinvitaki bango mais baye kosenga bolingisi en connaissance de cause mpe na maloba na bango batatola malamu te baye kosenga bolingisi kolandela mabe oyo bango basala na biso mabe oyo bakoko na bango basala bakoko na biso ndenge bongo baesclavagiza bato mwindu ndenge bongo baboma awa na Afrique ndenge bayiba bomengo na biso ndenge bakumbela biso religion na bango kolongola biso na oyo ya bokoko na biso bamabe nyonso bango basema na Afrique awa badivise premier régné oyo toza komona lelo baguerre ya tribalisme ainsi de suite barébellion nyonso ezali bongo mbuma
ya obango bansema en Afrique. Donc nous représentons la Flandre et la Wallonie. Nous nous rendons compte que nous avons une grande responsabilité vers la DRC, mais aussi envers le Rwanda et le Burundi. Nous reconnaissons et regrettons profondément que durant la période de la colonisation, beaucoup d'injustices ont été commises par les autorités belges et par le peuple belge, et que beaucoup de souffrances ont été imposées au peuple congolais. L'occupation injuste et la soumission de groupes de populations autochtones, le travail forcé et la violence terrible qui l'accompagnait, les millions de morts, les innombrables atrocités, le pillage des richesses du sol, les nuisances aux économies locales, les humiliations et le mépris, l'instauration de divisions entre les tribus et groupes ethniques et beaucoup d'autres méfaits ont dû être ressentis comme profondément blessants par la population congolaise. Ces méfaits doivent en fait être considérés comme des péchés nationaux et sont une souillure honteuse pour notre pays qui se proclamait chrétien et civilisé. Mais en tant que Belges, et par conséquent solidaires, nous voulons également reconnaître et confesser que la cupidité et la soif de domination de l'impérialisme étaient les motivations de bon nombre de nos concitoyens. Tout ceci fait que la Belgique a une dette historique immense vis-à-vis du peuple congolais. C'est au nom de la soi-disant civilisation que ces actes barbares ont été commis. Et au nom de la soi-disant chrétienté, des choses ont été dites et faites qui sont contraires à l'esprit du Seigneur. Kasi simbala de bolimbi siwana po bongo ba yaka osenga lo lenge asara stratégie mo ba beto loba pour nous rouler ba tumwe et de so bolimbi siwana ni mami ba mo ba limbisa ma ba futa ba bete pour ba mo ba sala ba ko la biso pe d'Afrique de matondo mingi na tata mo ke ndenge ba tindeli biso bongo de so gati la fumo ko sele ko o ba tele ba na période wana pour nous loba ete Olimbi sibe oseka lokola bakesenge na mobongo et pas ibongo ya ba pasteur ou bongo bazana religion chrétienne tout baza christianisé na église eza esikate ko ilongo banaki pe ba wala bazana qualité te ya olimbi sabango ko bazo représenter loko moko te na état spiritualité na biso bato mwindo na etali pe bongo destin na biso ba yino les années fêtes olimbi soana soit qui peut fêter ya mwana lelo conséquence nango bazoko ko bakobetama motindo bazobetama na bango te de tango lelo bangonza tozosenga bongo na bokamenya ni soki anzela fuko kusuka mzapa na bona tozosenga bongo mindele baya bongo na kosenga bongo bolimbisi et pas ya bato mwindu na ko réparer ba préjudice causé to ba osengela mo wapi ne botuni baba osengela mo bongo na Afrique na olebe de ba vandisi ba dirigeant politique na biso biso pe religion africaine esenge tozala na po biso nde bato tozala na ba vrai donné na ba vrai formule tata na ba journaliste ilongo bona bandeko kozolanda boyeba ete mpona korésoudre problème malamu mpona kozwa solution malamu ya likambo esingaka yango kozala na ba vrai donné mpe bongo kozala na ba vrai formule soki kozala na ba vrai donné te ya problème wana ate ozala ba vrai formule pour mis sa meilleure réponse pour mis sa vraie solution. Ce qui pose la vraie donnée et cause la meilleure formule, la vraie formule pour mis sa vraie solution. Donc pour nous résoudre des problèmes, et c'est il y a la vraie donnée, donc il y a détecter la vraie donnée, et bongo, ça a la vraie formule. Alors les lois vont continuer à sur l'Afrique. Les locaux élite intellectuelle d'Afrique. Pour le bateau, il y a beaucoup de moyens pour attaquer beaucoup de classes à Mindelo, ils avaient piégé. Bazan a vrai donné d'Afrique.
Et nous, on va être une vraie donnée, une vraie cause. On va aller en Afrique, topé Batumwendo. Baza na monté. Si on dit bon, on a dit ça là été. Batumwendo va dire on va bon na Afrique, mais tout développer, tout évoluer. Les années, on va voir Batumwendo va monter ma bête on na raté. Mais Batumwendo va aller na négri na avec pauvreté. Et pas une pauvreté value ba jamais ba on la continuation. Et pas une carence des alliés pour quel les alliés ba on a jamais la continuation. Et miner le principe à la malade, et on va mettre en Afrique dans la pauvreté. Pour ne pas la pauvreté, bien que les négociations posent à la vie. Si on retourne par moi, ni les gens qui sont en Afrique, le continent, bon, on n'a pas assez tout évolué, non, on ne peut pas battre corruption, les amis, impunité à la famille. Mais si on a la corruption, on ne peut pas gagner la casse à au bas de l'impunité, et va s'amener la religion pour imiter l'élection. Si on est les salariés, malgré Bongo, bataille pour la base ici. Au monsieur bataille la corruption, mais au bataille ici, pardon, la corruption, bataille dans la même classe à la mondiale, va s'amener la même religion. Impunité, ni les salariés, impunité les salariés. Par contre, je suis là, Bazara va fouiller à la religion, l'eau la plus bonne en il y a enseignement, il y a éducation, il y a formation. Alors, tout le qui a été, tant que les joueurs vont mettre ma belle terrain, et c'est qu'il ne faut pas changer de coach. Il faut des hommes pas entraîner. Pour entraîner, il faut coacher les joueurs voilà. Pour mon sapin pour un malade. Les loyaux, tout le va aider. Ceux qui, tout le monde en Afrique, ils ont pour rompre. Tout le monde toujours mon évolution à l'ondake pas battre atako ba continent biso Afrique bazali bongo tango nyonso koluka bongo na ko mipesa koluka ba solution ko sabe fort nyonso esengeli pona koluka bongo ko bibisa Afrique na kati ya sous-développement na kati ya bongo ya midele na kati ya ba problème ezo ko la biso na kati ya pauvreté mais ceux qui bazo ko arriver pas battre bazana ba vrai donné ba formule bazo c'est là ils ont la vraie formalité biso de la religion africaine na bokameni ya biso de la fonkusu nde bato to ba vraie cause oyo bongo ezo nyoka bato mwini oyo sala ete bato mwini ba ko batile lo na nzuma mundele oyo sala ete bato mwini ba vani likola ba belento ni bomengo kasi bato na bakola ya biso de bato sala ba vraie Koshwana, Bafri Donewana, Otata qui est déplacé. Nanzela Motinda Mina Bango et les Koyo, Fumukus de Sonyanzela, Mokobi Misala Fumukiba, de Tata Mogeli. Bazota les Sabamo, la Polénioso, Talabato, Mendo Pokarami, les locaux, et les Sika, pour les Namaebo. Nous allons bon, Bafri Doné, Bafri cause et la souffrance. Il y a Boum, il y a Kono comme un bateau, Mendo. Peu bon, Basuki, Wana, Tata Mogeli, la Pessi Bongo, les Sonyanzela Fumukusu. Si vous mettez mon anza, boyebi, il y a des bébés comme il y a des kéla, ou le temps qui s'en va, le cas de pouvoir mon religion africaine, où ils allaient bon mon abat, vraie formule, la tina pour qu'on puisse ça pour mon bail. Il y a un autre ça pour éviter ma découverte. Donc, par contre, boya au temps bon loi de la création, bébé comme il y a des kéla, si vous mettez mon anza, ou tout temps qui s'en va, il y a pour pouvoir mon religion africaine, pour n'a pas besoin boyebi à solo, aux onga bon la conscience est puis que ba bongo ba vrai donné où ils allaient bongo il y a pas ça ba tout moins ba vraie cause puis que ba vraie formule puis que ba aider ko sur la bongo na ba ibe ko s'en sortir na bongo bongo ya le poso pembe et na tina wana na motuna na bino yo ndele si ba ko sera yimbisi à Afrique et aussi na ba continent biso donc ba dirigeant politique bazawala biso pe bongo bangunza na bokambi mibongo ya Fumukusu Sonyanzela mokonzi ya religion africaine toza wana le tosolo la biso na bango po biso nde bato tokotalisa bango badirigeant politique tala dédommagement mingene fo basala biso bato mwindo esengeli ezala eteni oyo oyo na oyo mpe na lolenge boye na boye na boye ina ntango na soki mindele basali yango bakokisi lolenge wana biso tokotalisa vous savez des bases en Bolivie ici, et pas d'attaquer les colonacés, puis Bongo, qui vient pour Bongo, dans
mokili na bango kuna pe kimia ekota pe ezala mpona bana na bakite na bango kasi soki basali lolenge wana te soki bakokisi lolenge wana te baluki bakoba na bafausse manœuvre po bongo bakosala ntango nyonso balokosala ntango nyonso koluka korule bongo bayini akoluka kolekela bayindo na mayele kosala ete eleka na kaka ndenge wana bayindo donc veut dire balimisa bango na ndenge motema mawa sans pour autant bango basala bongo réparation bapréjudice causé badedommage bayindo olika ete ndenge elobaki mongo konza bangunza bango nai lesoni ya nzela filo poso oyo ekoyela bango lobi mindele na Europe bakozanga kutu na esika kolekisila bongo ata velo bakozanga na esika kosala bilanga matondo mingi tuna ezali pena ebele ya motuna kasi te pene ezali ngomba nde tozoshite pena na émission na biso tozoshite na ngomba totala motuna moko asuka pena totuna ngunza mpe muntu akotalisa biso lolenge nini esengeli biso bayindo tose comporte lolenge nini bayindo esengeli mpo tolanda biloko moi na biso ya ndenge ya kimia nde tolandaki pena émission ya fulukusu tia munzala pana na kongola atalisi biso ete bandeko na biso mingi bazali motemi ya poto par rapport lolenge ntango mosusu makambo ezali kolekana mpona babelelaka pena bakombo ya bakoko na biso to bakoko na biso bakombo na bango pena ya mboka mais lokotala pena boye bayindo pena toza baepe baignorant donc toyebi pena bakombo pena bakoko na biso pena te ya mboka donc nini bakombo kaka bapaya sikokoke eza mpe na ntina par rapport na bandeko oyo pena baconsidere pena ntango mosusu pena bakombo ntango mosusu bakombo na biso africain te siko par rapport makambo oyo ndenge ezali esenga ndenge nini esenga ndenge esi babele pena bakombo ya bapaya eske balanda to esenga kaka bakombo ya mboka siko bakombo mboka mpe mingi bakoko na bango pena bayi bakombo bakoko na bango pena te ya mboka mpo baprotege bango na etendi wana ntango mosusu na lolenge mopepe ezali koleka na etendi wana esengi tosala lolenge kani matondo mingi kobelela bongo bakombo ya bakoko na biso esengeli ezala bongo na nzela ya fuluki mbango bokisi na biso bayebi alors soki bakoko bongo oyo ya bino boyebi bamosusu bibona bakombo te oyo eza ya boyindo kaka bakombo bapaya mpo bakoko tokobeli eza bakoko baza na bomoi te mai mpo bazonga te na mokili modemo soki boyebi bakombo ya bakoko wana te oyo eza ya boyindo oluka sikoyo nakata libota kosala barecherche ya bakoko bazalaki afar bango mpo bokutaka bango bakozala mpona bakombo oyo eza ya boyindo bobeleli bongo baoyo wana baza na nkoma boyindo ata oyo bazalaki avant bongo bakoko bino boyebaki oyo bazonga na moto ya molimo na kombo boyo afumuki mbango nde bongo babatela bino na ntina mipepe nyonso eza bongo ya monguna mpe bongo bamabongisi nyonso ya monguna azosala surtout mpona bandeko na biso omi baza bongo na ete na mikili ya poto olelo mingi na base na émission elekaki tolobelaki mpe topesaki bango toli basi méfie na kokende bongo na période oyo so babeli na kopital ya mindele pamba te mindele bazosakrifie mingi ya bayindo soit disant mpona kokwaka kokonvaincre bayindo bazokufa na coronavirus aussi lotake bazokufa na yango te mingi deja boza kuna boyebi badobela maladi mosusu ekomi kuna esika bazonga bazongi ete mindele oyo bakufi nini oyo na yango nzoka mindele babomaki bango na nko babomaki bango stratégiquement mpona kaka mposala mwa ezalaka baextermine bongo bato mingi alors na occasion ya boye nde bamona ndenge ezali occasion malamu ya kosacrifiera bongo bato mingi na kolikopa bango na nko mpona mposala mwa ezalaka ete bato mingi esengeli bongo badimine na mokili to mpe baza extermine bongo na mokili alors na yango soki bomonika bakombo bakoko na bino te oyo ezaki ya boyindo bobela balongo yaki bavita mbutamachua ya vita kanga nengwa nzinga nekolipwanga netuti jadia balongo baze belebelebele baye oyo bakundelaki bolamu na biso bayindo bakabaki bongo bomoi na bango mbeka mpona kobundela bongo bosomi na biso bayeli nde balongo bango na ya molimo baza kuti likolo bongo ya bakoko nde bobela bongo balongo oza malamu kasi kosala mpe makasi ya koyeba bongo koyeba bakombo bakoko na bino ya boyindo bakoko ya libota pozo faire partir mpe na kati ya histoire oyo eza na bota na biso ekozala bona ntina nde na yango bandeko na ngai bato mwindo oyo tokotalisa bino lisusu kolandela biso lokanisa ya koyo kotuna biso kotuna ngo pamba te ezosala bongo actualité na
mokili par rapport à période de ça bon traversé tout le monde mokili za koningana bautaki bongo ba policier mindele ou ma bongo tout le monde aux États-Unis George Floyd au bongo to sengi bela molimo na bango peke na bela molimo ba ke ko ba so etumba pambate to za pena na lekoyo to dit qu'il a été dialogué kwa bayi to so ke de 2021 les années bongo centenaire ya boye afuki bango to dit qu'il a été ekoki bongo koleka na bongo te sengeli bongo bili mama kasi moni sama na lolenge te mokili fo ningana lo to moni ba bomaka na bango bongo ba tout monde aux États-Unis et pas ba policier mindele les embala ya monté ba bomala ba lolenge nyonso ezala étranglement ezala kwa classifier ne ba sala que George Floyd le rôle pe bongo ba lolenge nyonso ba tonti ba bomelaka ya tout le monde était ningisi bongo mokili bela ba indo ba telemi na tina ngolo ba était non trop c'est trop et ko ba lolenge wana te kino na tango tozali mindele bako ba bongo ba tongi na ba lolenge oyo wana ya sono ya pasi ya motema mabe ne ba bomaki de na biso George Floyd na États-Unis ta la police wana ya mindele kasi likambo oyo lelo tozomona tomoni presque bamboka ebele na Amérique ezala Europe na Asie batelemi na ntina ngo ya kodenonse bongo racisme wana to mabe wana oyo mindele bazokoba kosala na bato mikili na moya mais totala na Afrique biso bakolo mwana tala ba président na biso bakonsident biso Afrique nana réagir ata pona yango nana présenter ata bacondoléance na famille pour la George Floyd mais tant que ezali babomi quelques français na Charlie Hebdo omonaki na bakonsident biso Afrique bake bongo kolelisa Macron soki nani Cyril Hollande bango mpe bakoma ba Charlie mais lelo oyo ya George Floyd bazokobata eloko moko te bazobata koreagir te kaka bakonzi Afrique te mais lobona baafricain bazoba beloko moko te baafrika baza na Afrique ya réaction na moins pourquoi tellement bonzambe eza te conscience mpe kokozala te pourtant bonzambe eza kati na bato te bakozala mpe na conscience te de bazomona bango normal mosomonaka bia bongo George Floyd nango eske toyebanaki to na ye désolé banango eloko moko te nyonso wana mpona kotalisa ete bato mwini nanu te baretrouve botata mokili kati na bango ata kolelo bazosambela ebele basambelaka wana na bonzambe wana ya bapaya me baza na bonzambe te kati baza na botata mokili te po botata mokili kati na moto eza bongo synonyme ya kozala conscient eza synonyme ya bomoto no kosala koyeba ntina mokati na mokili eza synonyme ya korevandike badroit na ye mpe ya kokokisa badevoir na ye atake moto atake citoyen kati na mboka mpona kotalisa bato mingi baza na bonzambe te botala ntango bamanifestation batroublare banosala na États-Unis mindele batindi bapolisier to badirigent américain batindi bapolisier bakende bongo na kointercale to kopekisa bamanifestation wana ntango bamanifestant basengi bongo na bapolisier bafuka nesika bapolisier mindele babanda bongo na kofukama mpo bango nde mindele moto akoyi bato mwindo basala ebirodo aliya mutu mwindo tere baza mpe ignorant aza na bonzambe te ya bande kofukama donc même événement ndenge esambaki na Congo na 2007 mindele baye kosenga bongo bato mwindo pardon ale mindele bakiti banonele bafukami ale parcelle galasi mpe na bato na ye susu bato mwindo bango bakiti so bafukami banonele na lisusu besoin banango te nini bazosala mpe botani ndenge moko polisia bato ya moto mwinda banofukama nde asengeso ya mindele na biso bakena bango mpe bakofukama nde bakofukama or esengelaki ya mindele nde bakofukama mpo bango nde bato basali mami bango nde bato bazokoma bato mwinda elelo ozomona ekomi na bato mwinda mosusu mpe bango mosala na geste wana ya kofukama étranglement ndenge bakomelaki nini wana de George Floyd. Or, la logique, et les moments des actes négatifs,
pour la mission de tout le monde. Pour y avoir problème de la mission, on va voir ça, il fallait mais pas ça là. Tellement bon amis athées. Il y a moi là ça va il s'allait là tout n'a pas volé dans la zone de la wana toujours c'est là na bande ko ba so ba ile moza ko la biso isengeli ko luka ko la bobi mana bonzabe ya babaya bolongwa na bia babaya pambate iya bana no so babaya iya ka pono ko intérêt la biso ba tout le monde ya poeza ya biso ti tata keli ni kolona se denga ka pola biso ba to na balo koso ndenge bakabolaki biso na mabele ya kovanda ndenge akabolaki biso na bizaleli ndenge akabolaki biso na bakota loposo tata mokili apesa bango mayo ya bango oyo esengeli bango basalela mpe batambola kati na yango bato na bato baza na religion na bango yango tozomona bongo christianisme mpa mindele mpo eza mpo na bango tozomona islam bongo mpa baarabe mpo eyaki mpo na bango tozomona bouddhisme mpa barace jaune to baasiatique pour y aller pesa pour la barre et na kata ba religion no sona ba ndeko bon on a dit que la religion bouddhiste kuna baté ya bon Bouddha comme sauveur bazo sangise na Yesu to ba sangise na Mahomet to na fumunye ba na christianisme bon moi ndeba zo Yesu aza bon sauveur na bango ba sangise bon na Mahomet to ba sangise bon na Bouddha to na fumunye ba na islam pe lo lenge se moko ba sangise na Mahomet na Yesu to be na fumunye ba to na Bouddha bongo boni comme la religion na biso bato mwindu oyo bongo batie so fumungi mbangu awa bikisa biso ko bake fumungi mbangu ne il faut ba komise motina ba Yesu to no sakisa mona ba bikisa ba lokoso mosusu non eza bongo lokuta o mindele ba kotisaki libe binde ba kotisaki pona ko meteli bato ndanga ta bongo na bango dina kina wana ndeko molandi yeba eti tango oyo yoke na osambela bongo na biya baba paya na bonza baba paya oza bongo esclave spirituel ya bakolo religion wana yeba ete oza coloniser na bango spirituel ya mwana omona normal lata komona bango me bango bakolata komona yo te ozalaki bona christianisme bapesi yo bate bapesi yo koma Michel bapesi yo koma Marie solo na christianisme oke na islam kuna bakomisi yo Yusuf to bakomisi yo bongo soki nani Bibi. Pourquoi? Pour au comme bon esclave spirituel na bango de la dina wana to singa bande ko bayo baso bayo jebo li bako na biso bayo zo la biso na ngo baoyo so go za bonza baba pa yebe to za bongo ya kutunga na mulimu mobima bozo na kata religion africaine ko za bonza na biso bayindo o bako na biso basela ka utaka na mundele baya e pa ikani to ya bongo na mubelela pe ko komisa fumu bango mix na biso bayindo poyenda tina même pas bisa biso bayindo peyenda dimaki bongo 30 ans de prison ya torture ya passe nyoko na makasi kaka pona biso bayindo to ko bongo za la pena mobikiso ya biso to zo ape molobeli na biso na niveau na matono mingi no lika to la biso na kebi nyoso tuna na bino magemi tuna biso tuna motempo zela omba na sima tuna bituna pour tuna zebele to singi bo réagir dans WhatsApp dans Facebook pamba te ba mituna na bino nde tuzala no posa pamba te to lukanga bangunza pamba te bazali pena oyo bazo sunga biso pena pamba te biso na biso ezali biso ngoko ya culturel donc te ba pena lo lengi tanso mutile kutambula nde na ngo pena mbala sima to komona na pamba te kono ko bakaka dans mosala o tuzali kosala nde kimeta tamokeli ezali kona bino nyonso etambula malamu mbala sima to mona Tango Bakoko Babundaka et Tumba Yamabele le 4 janvier 59 Bazalaki Nabopangi Bongo yo les loso banga ni pote au téléma Obunela mabele na yo lokola